Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. Merci mes chers frères et sœurs, que la paix et la grâce de notre Elohim, Yeshua Amasia, vous bénissent, l'unique et le véritable sauveur. Je crois que bonjour, c'est une émission de top témoignage, prophète Placide, mais le frère Haroun n'a été bientôt là, même notre frère Alain Zakalo, ex-musicien, il y a Félix Oazé, qui a fait parce que animateur moko ya Félix Oazé, louange, a confirmé effectivement que quand on est dans le pays, il y a Koutakape Zakalo. Je crois qu'on va revenir sur ce point. Mais Lelo, Nayambi encore un frère que le Seigneur Jésus-Christ a transformé pour découvrir à Zanani, à Salakinini. Vous partagez déjà ma vidéo, vous partagez, moment où vous se placanango et cookie na émission Oyo et c'est plus ça Bino top témoignage, cadre édification, cadre Oyo to découvrir ma cambo belé. Ce qui est impossible aux hommes, cela est possible à Dieu. Les actes des apôtres continuent. Bonjour mon frère. Bonjour. Tout ce pays qui a une bonne émission na biso top témoignage, on s'est présenté comme c'est la première fois, Bandekobaeba Ozanani, et puis Nini Oyo Nzambe Asalelio pour que Lelo Oyana émission Oyo top témoignage. Ngai kombo na frère Stéphane Sene naeko yebisa bana Nzambe Nzamba za monene Nzamba za bolingo malgré tout quel que soit berel tout ça la Nzamba linga toujours biso. Et on a le na ye total ça combien de fois Nzamba lingi biso parce que azobate là de déplace na wuti na place Nzamba zwingai azwinga na lo débat ameminga na palais royal. Amen, amen, amen. Azwinga na lo débat ameminga na palais royal. Voilà mouvement il y a Mephibosheth qui entre dans le palais royal. Ah, il y a tout un enseignement. Mais qu'est-ce que le Seigneur a fait exactement na vie na yo na parcours na yo? Osala ki makambo nini nini ekomelaki yo? Nzambe akangoli ngai na parcours ya vie na ngai uta kokola tellement na banda ko landa batu ko envier na uti na islam na uti na direction mondiale des esprits saints na uti na bouddhisme na uti babisika wana tu yangwana lelo Nzamba akangoli nga yangwana na ye ko partager na bino. Uti na islam. Vous savez combien de temps dans l'islam? Je fais au moins 10 ans dans l'islam. Islam, bon, on a... Bouddhisme, je fais au moins 3 ans. 3 ans, et puis? Direction mondiale des esprits saints, Yangonde. Direction mondiale des esprits saints, il y a 7 mois que c'est catholique. Tout ça qui est surtout disciple. Il y a Père John. Père John, Azala qui bat Père libéral. Il y a une branche qui est surtout à tout ça, Direction des esprits saints. Voilà comment secte wana. Déjà ils ont la carte église catholique. Ouais, ils ont la carte. Église catholique quand tu yebito sambe la to kindara wana na carte wana, ils ont la secte mo mystique eza wana. Ouais, ils ont wana. Parce que avant que nous dans détail, nani nan to vana mamuke wana. Ozaki acolyte, oki mon église catholique parce que en même temps bouddhiste, en même temps islam. Au Seigneur, qui nous surtout dans l'ensemble, c'était comment? Bon, nous sommes ensemble, mais nous sommes ni muta catholique, ni muta bouddhisme, mais nous sommes des musulmans. Ok. Nous sommes des musulmans. Je fais au moins 10 ans en islam. Il faut étoile à la briller. Yangwana na kenda kiwana. Il y a des poussés dans catholique. Et poussés dans catholique et poussés dans bouddhisme. Ah, ok. Je crois que c'était une question de précision pour que tu aies autant le boza et l'engue pour embrasser ba secte belé. Alors tu n'as pas en fait qu'il y a des détails ni nous mona qui na islam, ni nous mona qui na katia bouddhisme, ni nous mona qui na secte où il y a ba esprit saint wana entre guillemets dans l'église catholique. Et bandaka ndenge nini okoma musulman. Et bandaka parce que baebisa biso soko ju baptême te okota lolati. OK. J'ai accepté Jésus-Christ en tant que Seigneur et Sauveur.
Oli nazala na ba frère na église nga na komo kangama na ba jeune moko ya côté na biso na koti na tellement bazala famille islamique na longo na bina nga na boss na nga chrétien ba convaincre nga na komi musulman tant na komi musulman na komi kotanga na komi otanga bango kuna baloba Jésus Christ aza nzambe ta za prophète na komi otanga na komi otanga na komi otanga na yo kota Quran na komi otanga na l'équipe de Jews ba terme on ça ko lo ba faut expliquer ngo na bo pepa ba tolo ba comprendre quand même ba terme koida eza lokola alphabet alphabet bazolakisa yo ndenge basangisaka bamo ya kora pona koyeba kotanga kora ebandaka na droite et ekita vers gauche mais tandis que biso normal tokomaka na gauche to mata vers droite sikoyo balakisa nga kaida bando sanctionner nga ba lettre pona koma na maîtrise ya kotanga kora wana na langue arabe ouais wana na langue arabe sima na sale fort na sisi kaida na yokota Quran na bando tanga Quran na l'équipe première Jews wana eza sko nini terme lobi wana eza nini alif eza lokola alphabétisation donc na banda bongo kuna zwa alphabet sima tokoma na partie ya grammaire ko sangisa ba lettre ba la sanga pe na ba accent na bango ba fata ba kaseranteine ba douamanteine ba sukun ba etchera donc ezala moins un peu belé wana ko laksa pona koma na maîtrise sima na yokota Quran eza na ba répartition belé eza lokola bible biso ba chrétien to sala la ka bango bible na bango eza Coran nde na bato bande na premier juz ba verset mi poussé na sangisi yango na yokota deuxième juz troisième juz ti na koma kiso na fungoli page nyonso ya Coran na koma otanga vision ifungwama kinga donc on maîtrisaki 114 sourates bon na maîtrisaki 114 sourates te bon na koma so na fungoli na otanga parce que babandaki na bande na livre na ke na ikilas fala koti na sisi basurati ya mike banansuru na zongi mbamo na bandi mbamo na bakara na komo kita ba yansin na tangaki vraiment na tangaki tangu na tangaki bongo na tangaki na komo tanga et ko coïncider que to ke jihad eza to ke kozwe bembe e bembe ya musulman aza musulman mais abotam na famille chrétienne to ke kuna ba beti biso tellement tokenda na imam akamu bino ba musulman ba kebeta bino pa ba chrétien ba basambela kanzambe bien te le bananou tango ndeko na bino musulman ya azaki o faka azaki musulman parce que ba parents ba chrétien ba parents ba chrétien parce que boke ko botola to ke ko zwe bembe to kunda na ba norme islamique OK bango balinga ba ketse bembe na morgue biso to bité e bembe ya to salele de raka suna to kende Kasuna. Bater meneza makasi mingi osumera biso tango lo bango simplifier ngo na façon to ko comprendre. De rakasuna total bulamu na ye. Donc de rakasuna to landa ba principe à prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc to landa selon principe à islam ndenge zala kinde prophète atambula nde biso pe to tambula. OK. To zala bon tant to ke siko ba beti biso. Tant ba beti biso bozan kuba on a eu beaucoup évangélique, beaucoup prophétique, donc betami to kimi imam alobi comment fait-il que bino ba musulman ba beti bino to qu'est-ce qu'on a ye imam abi to uzwe bembe akomi so asimbi biso to beta bat makofi ba ko ya ba kaof ba chrétien ba kimi to uzwe bembe donc sur place to uzwe bembe to ye to saleli de raka na ya suna to tangele bolamu nzamba yo ke mawana kaburu na ye akende na paradis mokolo kiyama ezalo kwa mokolo suka mokolo kiyama nzambe azwa yebiso tutu kende na paradis elongo tangele pe bongo sima baye ko yebisa biso koma bino ba musulman ba chrétien ba beta bino baba ndio tunanga yo zalaka na Jews ni na bitenga za na Juzama komi déjà musika mais pourquoi ba beta kiyo yaka na pokwa yaka na bandio tanga ilmu dunya ezalo ko la connaissance jinia. Donc c'est que islam, c'est la franc-maçonnerie. Oui, islam, il n'y a pas Dieu. Vous affirmez que là-bas, il n'y a pas Dieu. Islam, il n'y a pas Dieu parce que la Bible, le ni peut passer par Dieu sans passer par moi, Jésus-Christ. Tandis qu'en islam, on considère Jésus-Christ étant qu'un prophète.
Mais tandis que Bible et le Binabiso, nous sommes dans la véritable. C'est lui qui était venu dans le monde, c'est lui là le véritable Dieu. Amen. C'est le bon autant ce qu'on a niveau connaissance de qui n'ont pas terme ni ilmu. Donc il veut dire qu'on a une connaissance élevée. Connaissance élevée. Bah mais niveau na wana ba chrétien ba ko beta ote. Ba chrétien ba ko beta ngati photo yo bando tanga kora. To banjo tanga. Avant no peta on a comme musulman ba bengana ngana ndako. OK. Bengana ngana ndaku basalela nga ba warka ba maîtriser famille mubimba ba lukinga bazongisi ngana ndako. Bazongisi nganga mope na kumutanga. Nyakozwa initiation na ba jin ba mwalimu moko ba utaki Matadi Jumana Shabani ba uta Matadi na ye ba isinga Muhammad abitenga ifuna koma contact na bino boy kuna zaki nani na Islam kombo na nga Islam ezalaki Muhammad donc combat prophète emo komba prophète emo nga kombo na nga za Muhammad. OK. Muhammad de na bandota ete na Islam tozalaka na ba sunnite na ba shia. Ngasko nazalaki na ngai shia. OK. Nde nakendaki na komutanga na ba shia na kekolisa connaissance. Kokolisa connaissance na kozo impact ya liboso tovanda tokena ndako ba tuwana ba Shabani na Juma ba sabiso eloko ma on appelle $20 ba bongoli $20 comme $500. $500 to simsi bloc to $500 ana to ke to lia ngo même jour ba esprit ba réclamer biso il faut to koma ba tuna bango nde to kota ke parti na bango tana comme parti na bango na yokuta na ba massa mususu moto bando tanga na bango na école mon ITPP vers Kingasani ba ebisinga que bango baza bato ya direction mondiale des esprits saints bébé na dodi afata ko na place wana tangu babimisi mbongo wana $500 boke bolie yango le même jour l'esprit balobi bokoma en relation na bango et c'est pas ça ka ndenge nini eloko wana parce que eloko mona kataki yo mona olobaki mec na bino abengaki bino à l'écart atalaki niveau na yo abi non na niveau na bako beto na ba chrétien il fallait appeler bino connaissance moko secrète wana mais pour on peut développer on était son go développer ngo aujourd'hui on a moment il y a initiation il y a rencontre avec les esprits tant to bande ko tanga bango ba bando pesa biso ilimu selon connaissance ya Kora tellement imam azalo ko la pasteur quand on voit l'évangéliste John yem to kamba cette église c'est lui le pasteur siko na Islam balobaka imam na ki arabe yem to bando pesa biso ba connaissance selon Kora ba connaissance aboyo funga makaya sala pe ba pratique ba no sala ngope ma sala kango aboyo singaka sala ba pratique parce que telemela biso soko te mais nde na moneke te yo sa biso ba fontina ke sa ba recherche na nini ailleurs. OK. Nde na kenda na kangami na ba mwalimu susu ba komosa nini kufungula bango balobi ayo na connaissance yo bando tanga sa biso okomela biso na phonétique biso to pesa ko ni toko tso impact contact na ba jini nde na kenda na kutana ba Juma première fois na koti na melaka diamba na tumbako ka ya cigarette na koti na meli babengaki esprit wana kombo na ye esprit babengaki kombo na ye Shamawashi tanga kiti biso to bando tanga notre père il y a notre père qui est aussi to tanga notre père kako akiti tanga kiti nde to bandi ko solola na ye après avoir ko solola na ye atuni biso bokolia kwanga tellement tozali na principe libanda ba biso atuni bino bokolia kwanga bolo babolia kwanga te sino te bozwa film nde tukataki na lobait na olia kwanga te to sololaki a multiplier biso mbongo tout était comme ça tozwa mbongo tukindolia sima ba jini ba biso olia kwanga na bité na olia kwanga te potanga kitaki akita en esprit kanda ba maîtriser ye ba bise masala melobi yaka en esprit bien ko ya en esprit kanda te nda yaki na esprit tango ayeba maîtriser nda comme na esprit kimia nde tanto sisi tozwi mbongo sima tozongaki na bandako totie kantine na mai tozwi mungwa ka mbuma moko mungwa tobwakaki tie koki set tosukoli wana bilamba na biso po na kolongola contact na baji tosukoli na set mbuma mungwa simesili sima lobi ngai nakendaki kokutana na ba ami moko bébé
na dodi to bando benge HB nde nakutana na bango nde ba initiaki ngai na direction mondiale des esprits saints babisi ngai ya yoza na kora obando kangela biso basi biso pe to sangisa to beta dio po to complicaka ba match souvent ba tourner bando beta matrona kingasani na bisa va et ça nga pe bien nde une fois to sala na bango incantation na nguba to sala incantation na nguba alobi to dia na esprit directement ba esprit ba apparaîtra na mi ta sali nguba nguba ebonganela nga tanga wisi na munoko soki na letanga wisi ana na meli na yoki suba sopeli nga su nguba na munoko place ezokota na zoyeba te donc na lia nguba pendant moins 30 minutes nguba ezoyaka na munoko contact na ba esprit ba mon lettre bima na mir bandimi biso tokomaki ba disciple ya direction mondiale des esprits saints. J'ai gagné de l'argent babando futanga par mois $250 nazbandaki ko bima na ba maman tikalo linga moi ça agina ngaite ko bima na ba maman. Je trouvais ça et c'était la vie pour moi. Tant on a eu na bandio bima na ba maman bima par-ci par-là kanga basi na kisi ya islam ya direction mondiale des esprits saints ne masa moko lisusu aye kombone échappé nga me ko yande na lubaboe ayaki abisinga yaya yoza muta lumière façon na muna il faut za la muta lumière il faut où ya na bouddhisme le bouddhisme to kenda ki vers lingwala kota RTNC na lingwala kota RTNC nde na kota ki dojo wana na komaki ko sambela na bango kwambala mona 3 sectes à la fois nde na komaki ko sambela na bango directement. Voilà, je crois bande ko va comprendre en gros nani ozalaki nini o pratikaki mais to ko ba détail na chaque secte oyo ndengo evoluaki na islam na secte lobi wana ya la direction de quoi? Direction mondiale des esprits saints. Dans la direction mondiale des esprits saints et puis na bouddhisme nini o monaki. Mais lelo na tout banana na islam hein toujours ngana na islam place ozwaki initiation. Ce que yebisa biso dès le départ tu étais croyant. Tu croyais à la Bible. Baptisé. Mais influence à ma camarade et ça dit que au commis na islam. Na islam au commis après ba beti bino na ba chrétien c'est par là au que kota na ba pratique wana occulte. À part pratique oyo ba initié ki yona ba jin wana. Nini oyo yo pratika ki na kati ya islam oyo comme connaissance ésotérique ba pratique nini oyo salaki. Voilà. Ba pratique nga bando sala ezalaki mahaba. Na bando utiliser mingi Suratul Nas. Suratul Nas ezalaki min sharin was. Donc ezaka min sharin was silkan nas. Donc min sharin was ezako mahaba ezalwa kisabashi. Donc no kanga basi na 4 planètes. Mai mabele moto mupepe. Na zwi no poste no prénom na yo na kalikilango nde na kalikilango soko za mai seke mai ezalaka mutu mo azala kimia tita moko esilikaka pesa bambongo soko za moto mutamoto azalaka mutema shosho soko za mabele ezala calme mais ezala hypocrite tamo tremblement de terre efungwami soko za mpepe donc yo yaka ozala kwa songo lobi kotoyo olobi bo siko so na tali kombono place ebima na planète wana ngana on maîtrise na kangi 4 na ketana warka liboso aveni na bino po esala ko mutema duku obimaka soko moninga. En plus de là, nous fungola bismillah. Bismillah elobi au nom de Dieu et de miséricordieux. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim elobi au nom de Dieu et de miséricordieux. Nous fungola bismillah 4 parties. Na tenia. Pendant travailler na suratul Nas. Na pendant travailler te na suratul Nas. Na pendant travailler na surat Ebele. Ba surat Ikilash, Falako, ba surat Nansuru, surat Victoire. Na pendant travailler ming skonde na ba surat wana. On doit travailler dans min eza min aljina min sharin was min sharin was eza ko tab mutu ne perdement donc na ko kange na 4
4 éléments na ndeso na kangi na sale waka na okekunda ngo liboso aveni na bango surtout mingi so ezalaki mwasi po sale mutema pasi na kofungola pe bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim elobi au nom de Dieu et de miséricordieux. Na fungoli bismillahir rahmanir rahim na 4 parties na tenia ni eza na tekondima na ngai ni eza na kiarabu na tenia na tekondima na ngai tango na tekondima na ngai na okende sikoyo na zwi tasbir na tasbir wana na banjo tanga sala bazikiri na ko sala ta zikiri ya salat nabi 388 fois salat nabi Allahumma swali wa ala Muhammad wa ala hali Muhammad Allahumma swali sayidina Muhammad nazo sala bazikiri nanga na banda mingi na zikiri na bando sala astaghfirullah za lokola mawanzambe sima na bandi la ilaha illallah elobi nzambe azamoko la ilaha illallah tono sisa sima na tsali ala swalad nabi za lokola na supplier prophète amemela baskambu nange pa nzambe asenganga. Mais tout ça je vous dis mon frère mes sœurs c'est de magie. Donc là mon frère ozo linga baso bat benakis ozo tanga donc c'est que Allah même ya Korah même les prophètes et moko basa Allah les amena Allah eza Elohim te le véritable te Allah est Elohim te parce que tant obstacle comme l'engai obstacle si tu okenda bo reconnaître obstacle comme l'engai tant obstacle comme l'engai na kokia ko benga na bango nom de Allah te na yiba na tanga kikutu ayatul kursiu na unzubile bango bakima kite na unzubila mina shaitan wajib akima kite na tanga Allah la ilaha illa huwa la yaluqul na tanga ki ni ayatul kursiu mais na mona ki mutu mota simba. Mais au nom de Jésus tous genoux fléchissent. Alléluia, alléluia, que Yeshua soit loué dans l'unique nom qui nous a été donné à impacter. Oui. Revenons d'abord aux autres pratiquer on a la Korah, on sait la Korah, autant appelle le nom il y a prophète, autant appelle le nom il y a Allah pour on maîtriser Bassi. Donc aux ako draguer papa olobi aussi taki ba surat o makasi donc joki ba tak na ba démon ne ko mélanger yo on a tout monde ngo plita na ningo zaki délivrer mais à part ba surat on tanga ba surat mususu na tanga ki surati fatia na unzubileye na unzubile na tanga même surat oyo ata mutu akisi abando awoko takisi so butangi ayatul kursi nde ba musulman ba ebisa biso eza surato ko tsanzambe na bomoko même satan yeba ka nzambe mutasalanga mais et simbate ti totangaki au nom de Jésus tout le monde est kimi de tellement to comme poursuivi tellement to lataki bango na nzoto parce que totamboli mabe totambola ki kuluna so ba beti oli chete dendi so ba beti ngana ki ngasani ba benganga sonnerie de jam donc na sala ki judo sonnerie de jam à la seconde te guru mamoro te ratakate donc sona simbio na te guru mobiki moro te zwa ko buka na kingo ba te guru ma même bagarre de la rue et ratakate nazaki trop sir na ngai parce que na bando tambola kati na na chamawashi c'est-à-dire chamawashi azaki esprit mesuré 4 mètres donc sona zong sur le azajin sona zong sur le la droite si ma assister ngambamo dans na sala prendre na bagarre ata tout tinga so moi derrière na ngasi na bike na wabeta donc j'étais comme ça malheureusement perkitaki to comme place wana donc tu so comprendre que na kati ya islam tango yo bandi oyaki na lokola na pas ba chrétien simbité na la langa nzela oyo ya islam donc nzela solo mais tant circonstance est commis je réitère je sais pourquoi tant circonstance est commis à cause de ba betibino c'est par là qu'on découvrir la face cachette ya islam le bandi initiation yebisa biso frère nasima ko linga basi na nzela ya Korah otanga Allah ko citer aussi le prophète au pratiquer qu'il sous nini na kati ya islam toujours na kati ya Korah na kati ya islam na kome ko salela batu muto ayeli ngai na kangele mwasi na kisi nazo maîtriser makambu ngamo se wana na vivre na fimoko na kotanga kombote mena ndo vivre na fimo baza bayanzi
grand frère na bango ayebisa bakoma même bayo kangisa ngai soit ye na beti bango baration d'esprit na zwaka mabele na tieka 7 fois nde to sur le terme ya ngai 7 fois baleki na bango babosani ke baya koluka bakanganga na dominer bango quoi na sali ba pratique na ngai tantôt na yebisa moi si yo tangaka notre père qui est aussi 7 fois tsaka nia yeba ba kanganga te ni eza kotia kondima tsaka nia ba kanganga eza to bimina ozonga 22h na yebisi ekota so akoti kanga na zuma bela lupa na bango na tie na yebika ba kanganga te nde na yebisa ka atindelanga bakombo nyonso ya bandeko ne ya mboka atindelanga nde na maîtriser famille wana basala ngai eloko te na komeka ko pratiquer bato mususu na pratiquer même bato bakisa bitumba na sali bango ba aya aiza na komi verset moko kura na sali lozikiri na dindisi na mai yo meli tango meli eza loko meli ba force wana donc soko bunda ba beto te o meli verset wana na mai meli la aya eza na koma biki moko eza loko bik marqueur rouge na zindisi papier wana na mai na zindisi na mai na kanyango tanto na kola lisona wese bon mingi na bandola lisona wese po ngana osaka zikiri na ndaku tango zikiri eza lokola na otangelo ba surat quoi na otanga sima na sisi na pesi yo meli soko za ke uloba ke wana ilmu na salelo ya kora so lobi ke te ilmu jinia ya mabe po tozana ba de bajini msusu batanga kora bajini msusu batanga kora te mais tout ça na bajini batanga kora na bajini batanga kora te bango tu basaka bato ndenge moko baka ba demo kaka siko soto ke na ba o batanga kora te wana na salelo ba pratique à Lyon na zumuku à Lyon na zumuku wa mkomboso na zokisio awa na maboko na zokisio na kingo na ba genou nini na zokisio partout na zokisio ba nzoroka mikie na zuba poussière ana na tout yango tango na otsayo oyo kalokola mutu mwa zala so asiliki akoma lokwa gorine quoi donc soko beti ata brique nini ayo capacité denda esprit wana déjà ozana ngona nzoto na musu espoir Lyon donc yo ko tombola mutu bo pasole bilamba zokipe donc yo beta kaka ba pratika na tout ba mikwa ba tigre ba mikwa belé to bandoke so bango tout ça donc voilà ozo pratiquer donc ko na Coran na munoko kombo ya Allah na kombo ya prophète wana na Coran na munoko kombo Allah na kombo ya prophète ozo sala to benga jin pa ye ya kiti temple ezala musika te temple ezala pa na biso moko parce que batikela biso ndaku lupangu c'est moi qui contrôlais donc c'était ça donc na temple comment temple monene temple monene mais so koti bo monene lote na ndenge nini kasi temple pour kota il faut ngana fungulo miso faut fungula osaba cérémonie ndo mona ke temple ezalaka omela situmbako omela tumbako tanto na biso kota na mukongo tanto na biso kota lobabu tanto kota simbanga ngana lobi maloba sima temple fungwami on senti que te temple fungwami mon vraiment que te naza na temple. Donc mon frère vraiment bo bandeko baza na kati ya islam bon bandeko baza na kati ya islam est-ce que ça la Allah nzamba solo Elohim le Dieu véritable parce que yo au découvrir forme musus oyo ebakité parce que dès le départ je crois que c'est l'ensemble on croit que c'est le vrai créateur. Tous les musulmans ongana yebi ongana kangama na bango na fréquenta bango ba commencer la kisi basali la kisi akoba nane bien Allah oui Allah ezana ki arabe nzambe eza Allah na ki arabe mais suka kota kisi mabela bango pe lisusu bandima Jésus-Christ Jésus-Christ aza souverain sacrificateur je peux dire Jésus-Christ est bon Yesu akufa pour na biso. Jésus en réalité c'est que moi j'ai compris il n'était pas venu pour nous, il était venu pour l'Israël. Mais Israël ils ont refoulé la grâce aux pieds. Mais nous on n'a pas vu, mais on croit seulement en lui qu'il existe. C'est pour cela. Mais en islam, on considère tant que prophète. Non, Jésus n'est pas prophète. Nabando tanga ba doa. Non tanga doa non lila ni mais makambo simba. Makambo po simba il faut ka magie. Na saliba Ramadan. Et là on a boya ko de pèlerinage na Arabie Saoudite parce que ba indien ba yaka to bando tambola na ba ngamo na boya na ngaka na ba pèlerinage na kete. J'ai des amis au ba kenda pèlerinage.
batikala pe kuna na Arabie Saoudite mazonga te. Ils ont pour besoin nini en réalité. Mon pèlerinage bakeka otala ba kombo munena nzambe nde bango balobaka. Je sais pas si c'est quel Dieu, mais moi je connais le véritable Dieu, c'est Jésus. À part bah pratique comme dire presque na souka émission to continuer bande de première partie, deuxième, troisième jusqu'à ce que tu aussi ça ni na pratiquer na kati ya bouddhisme, ni na pratiquer na kati église ou tukoloba na église de la direction. Voilà, donc pour découvrir. Tout d'abord tout vider c'est islam. Est-ce que au-delà ya ko invoquer ba esprit ba djinwana, ko travailler pour na batu ko dominer basi nini o yo joie qui li suna kati ya islam. Ni nezelesco ya mabe parce que tozana masa moko asengi na islam tomona sirène batu bazalaki bajuma na bagangi bomona sirène bokoka to kokelo kwa te tellement que bango bayaki bayako kuta biso déjà tosala kombo na kingasani bakuluna babanga ki po bazoka balobi na bango logo ezate mais tout c'est ça bango nde bakendaki to ngenda kuna na seta aussi si vraiment c'est au kiti wana mboka to kei de basalaki cantation na ndako botokoti bandu tanga notre père ba livre ba fungwami bandu tanga ba blomo nde to moni mai ko mobima place to ça mai ko mobima to mona ka mutu na mabeli aya na gloire na ki sirène. Sirène naza kitoko te bato bakosa biso sirène naza kitoko non sirène naza mabe sirène naza mabe o biso to monana to yebite c'est un démon mona donc ngande naza na tambola na butu na yebike na likamba mutu te na banga te parce que o ngana mona na vie ilekela ngai ma ebima na yoka babenga ngana litoi Stéphane na komoko ba cheval ba oleka ngana to mona kaka tala mwasi munene aloba makilezo bima ye na munoko mai place aza nde toyebisa ye boye tokokosolola nete mpo kobanga ezala ete boye tokokosolola nete biso toyebi ke sirène ya kitoko oyo aza mabe nde parce que nalanda mpe bagrand cultiste balobi ki na monde basirène ya bien ya mabe soki omonaka parfois ya mabe nde nsima wana ezala mpo abangisa biso ok ata l'esprit na biso ntango bokanga miso bofungola tokanga miso tofungoli na oyo tomonaki no na tika bamona mwasi yango te c'est joli dame nini sepasaka wana nayebi te mpo nakanga miso na fungoli te na sirène bosololaki siko nini na sirène tosololaki ekomaki tobima na ye ntango tobimi libanda bato wana bayesi biso masa bino bokebima na baesprit botikala kobota te na bino botikala kosala makambo te nde nzambe asala biso tobima na ye te ekoma bamenance kolota na bandoto lota ye mpo anini kokeluka kisi ya kitoko. Tokomi déjà presque à la fin émission na biso toko yambo lisusu toko continuer témoignage na yo nini koyebisa bandeko parfois kaka na kati ya islam be baza na basecte mosusu na kati ya magie o baza mpe na envie ya kokende encore ya koluka gloire koyebana. Quel est le message que vous pouvez adresser na bato wana? Message na koyebisa bango mon frère ma soeur bayaya bapapa bamama bandeko ezala oza na Afrique ozala oza na Europe na Amérique na Océanie na Asie nzambe alingi biso nyonso yesu akufa likolo ya ngai na yo kisi eza litomba te nyonso tomona na se na moyo ekoleka motu moko oleka te eza yesu conseil na opesa bino sur cette terre on est des pèlerins toza bapassagers toleka totika yango bato mosusu baoya baotika biso baotika yango mpe okokende wapi ndenge mitambolaka fo mituna ba question so yesu aye na okende wapi conseil na opesa yo yesu azwa place na motema na yo nyonso osalaka bar masanga ekobo epesolo te mais yesu azwa nde place na motema na yo mpo yesu so azwi place na motema na yo esili okotambola na kobanga ye akotufe basentiment mokili akotufe badésir charnel apesi oposa na yo asalela conseil na linga pesa bino bandeko na nga yango wana. Merci beaucoup. Tokomi presque déjà la fin. Quoi, Bolandi témoignage dans la première partie, Bolanda deuxième partie, Bolanda troisième partie, Bolanda quatrième partie, jusqu'à ce que Toko, s'il s'en a bien aimé Nabiso, à ça pour édifier Biso, pour comprendre grandeur qui est Nzambe que
En dehors, il y a Yesu Masia, lobi kozate, lobi kozaka na kombo na yende musuna biso. Si vous avez aimé cette émission, partagez, commentez. C'était bien moi votre frère Massessé, Bolam Placide, le prophète. Que Dieu vous bénisse. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.